Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République, chef de l'État et commandant suprême des forces armées de la République démocratique du Congo, qui a bien voulu placer sa confiance en ma modeste personne en me nommant vice-premier ministre, ministre de la Défense nationale et ancien combattant, et qui, par la même occasion, a nommé mon prédécesseur, ministre de la Recherche scientifique et Innovation technologique. Mes remerciements s'adressent également à son Excellence, Monsieur le Premier ministre, chef du gouvernement, à qui je réitère l'assurance de ma haute considération. Monsieur le ministre, j'ai suivi avec une attention soutenue vos propos de tout à l'heure et vous en félicite. Je suis conscient que beaucoup d'actions ont été réalisées, bien qu'il en reste autant à accomplir pour la montée en puissance de nos forces armées. Je sais également que beaucoup de défis restent à relever, tels que vous les avez énumérés. Monsieur le ministre, conscient des propos selon lesquels il s'est installé en République démocratique du Congo depuis près d'un demi-siècle une culture d'antivaleur et d'immoralité publique qui mine le développement socio-économique de notre pays en général et de nos forces armées en particulier. Nous en ferons notre cheval de bataille. Et bien même de plusieurs autres défis que vous avez relevés dans votre discours. Monsieur le ministre, Monsieur le chef d'état-major général, Mesdames et Messieurs, la tâche est immense au regard des activités en chantier. Autant elle est immense, autant notre humiliation en tant que nation à ce jour l'est également. L'heure n'est pas au long discours, mais c'est plutôt l'appui de tout ce que je sollicite, ici et maintenant, afin que tous ensemble, nous assurions l'intégrité territoriale de notre pays, restaurions l'autorité de l'État et essuyons cette humiliation. Que vivent les forces armées de la République démocratique du Congo. Que vive la défense nationale. Que vive la République. Immeuble Onatra, en plein feu. Il est 2h50. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République, chef de l'État et commandant suprême des forces armées de la République démocratique du Congo, qui a bien voulu placer sa confiance en ma modeste personne en me nommant vice-premier ministre, ministre de la Défense nationale et ancien combattant, et qui, par la même occasion, a nommé mon prédécesseur, ministre de la Recherche scientifique et Innovation technologique. Mes remerciements s'adressent également à son Excellence, Monsieur le Premier ministre, chef du gouvernement, à qui je réitère l'assurance de ma haute considération. Monsieur le ministre, j'ai suivi avec une attention soutenue vos propos de tout à l'heure et vous en félicite. Je suis conscient que beaucoup d'actions ont été réalisées, bien qu'il en reste autant à accomplir pour la montée en puissance de nos forces armées. Je sais également que beaucoup de défis restent à relever, tels que vous les avez énumérés. Monsieur le ministre, conscient des propos selon lesquels il s'est installé en République démocratique du Congo depuis près d'un demi-siècle une culture d'antivaleur et d'immoralité publique qui mine le développement socio-économique de notre pays en général et de nos forces armées en particulier. Nous en ferons notre cheval de bataille. Et bien même de plusieurs autres défis que vous avez relevés dans votre discours. Monsieur le ministre, Monsieur le chef d'état-major général, Mesdames et Messieurs, la tâche est immense au regard des activités en chantier. Autant elle est immense, autant notre humiliation en tant que nation à ce jour l'est également. L'heure n'est pas au long discours, mais c'est plutôt l'appui de tout ce que je sollicite, ici et maintenant, afin que tous ensemble, nous assurions l'intégrité territoriale de notre pays, restaurions l'autorité de l'État et essuyons cette humiliation. Que vivent les forces armées de la République démocratique du Congo. Que vive la défense nationale. Que vive la Ministre eza Bemba Gombo Jean-Pierre. Bato ebele bazosala espoir ke no Bemba ye na connaissance ya nini osala tout ça bani, mais chance nini opesa mpe Bemba na domaine wana? Ndeko Jean-Pierre ndeko Michel, biso no toza bamonument ya province Équateur na domaine ya communication. Eza na journaliste moko te, malgré baleki baye komata mpo na bachance na bango na barelation na bango, mais aswa kobundela province wana. Mais na monde spirituel, so bake kotuna milimo, bakoloba eza Michel Nankomu Kivete. Nakofanda mwa moke wana, opesanga ata mwa 2 minutes mpo na expliquer. Bato ebele babenga, balobi nkomu Bemba mikitisi nara ya Bemba kozala ministre te, mais naza koexpliquer bato. Ndeko Michel Lwangi, kokoma ya Jean Pierre Bemba, félicitation na président de la République, ça c'est un. De deux, félicitation na Jean Pierre Bemba de deux mpo na komikitisa. Mpo na nini, ndeko Michel? Bato babosanaka, politique ezalaka statique te, politique eza dynamique. Jean Pierre Bemba na 2006, hein, j'espère que ma mémoire est bonne, azalaki ndenge ye moko alobaki ke azalaki président de la République na mboka oyo bavotaki ye, mais babimisi Kabila. Oki, ndeko Michel, de 2006 ti lelo eza ba 17 ans, 18 ans. Bano babotami wana bayebi Jean Pierre Bemba lisusu te, mais na histoire Bemba aza politicien ya moke na mboka oyo te. Bemba vice président de la République, sénateur, toloba kutu. Zonga nanu na eloko nini Bemba kosala na armée, toyebi histoire na ye. Nazoya wana, mais Bemba leta akendeki prison, bana oyo bayebi ye te. Soki otelemisi lelo Bemba na Martin Fayulu, bajeune oyo bas'enrôler lelo. Bayebi Martin Fayulu ke Bemba. Bayebi Martin Fayulu ke Bemba. Eloko bandeko na biso baza comprendre te, ebemba mayele aza nango, aye kocomprendre ke il faut nazonga na scène politique. Pour preuve, ngai nazalaki, pour compléter ce que tu dis là, nazalaki na bana lobi, baotala téléphone, nazotala photo ya Bemba, babi: "Papa, ça c'est qui?" O na bi Bemba. Donc, mais bayebi Martin Fayulu. Ok, c'est-à-dire ntango bato nyonso partout Félix Tshisekedi azotambola. Aza kokende koluka pourquoi Barwandais bazobundisa Bacongolais na mabele na bango. Soki bato bakomprenaka bavoyage ya chef de l'État te, c'est par rapport à ça. Aza koluka nani akoya kosunga ngai mpo na Barwandais balongwa na mboka na nga. Akomaki na Angola, Lourenço asololaki na alobi: "Secret na yo eza kaka na mboka na yo." Asola Kabila. Asola na Kabila. Président français auti awa, alobi ne alobi mpo na kosilisa guerre ya RDC eza ngai te, bino moko. Eza motu mosusu te, eza yo moko. Mopaya akoteli, moyibi akoteli yo na ndako, yo olingi voisin ya kobimisa ye to voisin kuta akuta nde basi bazokisi yo mpo bandima kosalaki défense, mais moyibi aleki yo na makasi, ocomprendre? Alors Félix Tshisekedi amona, alobi oui, akoti na diplomatie na ye, atali ke bato bayebi armée ya Congo sikoyo eza bato mibale, ezali Joseph Kabila na Jean Pierre Bemba. Alors Joseph Kabila, Joseph Kabila avant longwa armée azalaki général major. Oui, c'est. Jean Pierre Bemba na rébellion batiaki général de brigade. Nalandaki. Donc baza ba presque ndenge moko. Nalandaki baanalyse ebele, bato bana kocomprendre politique congolaise te e biso to expliquer bato mpo bacomprendre. Avance. Joseph Kabila azalaki prédécesseur, basalani échange na Félix Tshisekedi. Félix yabi soki lelo nasengi Kabila, nayebi makanisi na ye te, ntango mosusu aza na idée azonga lisusu na scène politique, azonga président, donc akosere oyo normal te, ntango mosusu akotielanga poso etabe, eza makanisi mpe normal. Alors bokola baza mibale na mpona Jean Pierre Bemba: "Ah, ndeko na nga, mboko eza yanga na yo, Kongo eza agressé, nini tokoki kosala mpona totombola mboka? Nga namoni na défense topesa yo mpona osunga mboka na yo, parce que oyebi bato oyo." Bemba alobi: "Oui, na souci nazalaka nango." Bato bacomprendre Bemba te. Bemba ayebi president de commissaire, Bemba ayebi ngungi te, mais Bemba akotaka zamba mpo na Mzee Laurent Désiré Kabila na code 30. Balingi bato. Code 32 tosi toyoka deya, yoka avancé. Il faut comprendre idée ya moto naza koexpliquer bano. Akomi vice président, akomi ministre ya défense. Expliquer Bacongolais bacomprendre qui ye Bemba. Kozonga esu na bacode 32 wana te. Nde asalaka lelo mpona tous les lelo Bacongolais, tous les lelo Baéquatorien bazongi lelo, ezalaki mpona Jean Pierre Bemba akɔtaka zamba. E lelo Félix Tshisekedi alobi mboka eza ya biso, tobengana monguna, nde anome Jean Pierre Bemba. Baennemi oyo nyonso bazoleka na TV, Bemba osala eloko te, ezali bato oyo bakopelaka na Barwandais. Mais Bemba kosala eloko ezosenga nini? Ezosenga président de la République na confiance apesi Jean Pierre Bemba, afungolele mpe maboko kote ya finance, budget oyo Bemba akosenga mpona asala abundisa Barwandais balongwa, bapesa ye yango. Premier ministre asa akali te, chef de l'État pati akali te, parce que ye moto anome ye mpona poste wana. Poste wana ezosenga bamoyen mpona Bemba réussir na mission na ye. Très bien, bien dit. Il n'y a pas que les moyens, il y a aussi, là aussi nous devons expliquer quelque chose. Partout ailleurs, même na guerre nde ezokende Ukraine, partout ailleurs, politique ya défense ezalaka ministère ya défense. Ministère ya défense soki azwi décision, apesi président de la République mpona kovalider, état major mpona koexécuter. Mais biso depuis départ ya Mobutu, chef d'état major na ministre ya défense bazalaka neti mwa baennemi. Le président préfère parler avec bachef ya babrigade, ya badivision, que ministre ya défense, tout ça. Alors pour que si tel est le cas, ndenge alobi ke non, président aza besoin bazwa solution, comme aza ministre ya défense, batikela ye aplanifie politique ya défense, parce que il connaît. Bemba est à mesure ya koyeba ke non, na armée oyo, général oyo aza na nationalité douteuse, il connaît. Mais il faut batikela image wana. Mais là aussi toyebi te soki ekoleka. Mais là on va terminer par ça. Topesa espoir, Bakongolais baosala espoir, mais ce qui oublie ou bien ozobosana ou bien bato babosana eza ke UDPS abandaka boye, ere akobanda Bemba boye boye, après deux, un mois, 3 mois, toyebi barelation ya UDPS na balie na ye ebanda na baréseau sociaux ekofinga ye, ekokóma na parti, ekokóma na banini, tout ça, oyo alingi asala boye, alingi asala boye, tout ça. Comment oconseiller UDPS oyo keno oyo Bemba olobaka il s'est réduit depuis kokóma ministre ya Félix Tshisekedi na nyonso elekaki, tout ça? Mais conseil nini okopesa bango par rapport na expérience oyo UDPS azala na balie na ye ya kofinga lelo, ya kotombola lobi? On termine par là. Ndeko Michel, na koloba na yo ke même président de la République asa comprendre parti na ye ke baindure na baerreur ebele. Bandeko ya UDPS, pouvoir ya mboka, bato nyonso, mayele nyonso ya Congo ekokofandaka na UDPS te. Président Félix Tshisekedi aza président ya Congo, aza président ya UDPS te. Alors soki mokonzi ya mboka aza koyoka bandeko batelemaka na bacoin wana, UDPS viva, omoni oyo asalaki boye boye. Mboka ekokende liboso. Tomoni expérience ya Kamerhe ndenge il a été dépassé. Biso tomoni ke même secrétaire général ya UDPS azosala marche mpona balongola ministre boye, batiaka ministre ya UDPS. Non, et na mayele oyo président Félix aza nango, bato UDPS va comprendre que président nga nakuta même bana UDPS na cabinet moko ya ministre, bazoloba awa nde biso eboye. Non, politique eza bongo te. Soki lelo bato UDPS bavote Félix Tshisekedi président, akobima. Akobima président te. Bapesa Bemba confiance, parce que mpo na mandat ya Félix aloba, il faut arrêter. Je lance un cri aux autorités de la ville de Kinshasa, au gouverneur et à son vice-gouverneur. Que ceci ne se reproduise plus, chères autorités. Regardez les militaires qui sont censés donner de l'ordre. Bafandi pembeni ya balabala, bazo baye babombe en complicité na bato bateka ba unité. C'est pas bien, c'est pas un bon exemple. Ce sont les agents de l'ordre. Ils sont censés nous montrer les Maintenant bozongisi VK, bolobi keno na économie ya mboka na biso. Est ce que na mituni question, VK na président Mbemba na Jean Pierre Mbemba na milobi na bosolo, bino bokoti na gouvernement, eza te mpo baloba mpe ke bozwa bilan? Maintenant c'était vos gens, mais sikoyo soki esimbi te, bakoloba bino mpe botravaille. Est ce que UDPS arassurer bino ke soki esimbi te, bakoloba ke non, bilan oyo ezali déjà mabe, eye gouvernement moko ya espoir? Mais moi je vous dis que c'est faux, eza gouvernement espoir te. Un premier élément, vous parlez de l'espoir, mais bato so balingi basala espoir na bosolo, po faut bayokana, bakitisa gouvernement te ya 52 eza ebele. Bino bolingi bopesa mboka changement, boye na changement, 52 ministre eza moke. Boza na nyonso te, bokoki korésumer yango na 26 province, 26 ministre. Ozali kambo na population, bokozonga ndenge nini na bosolo mpe bosembo? Ngai nalobi kaka, et moi je le dis à haute voix, j'assume, tokozela eloko te parce que ezali bamême joueur. Mais souhait na biso ezali, nga souhait na ngai ezali bitumba esila. Kabulo, Kabulo, mwana Kabulo, papa na ngai, napesi yo chance, napesi yo chance na ministère ya sport. Oyebi makambo ya sport, opesa mpe résultat mpo sport ya mboka ekufa, ekufa. Monsieur Mario mpe Meti, si c'est monsieur Mario Meti, soki nakopolisi komona mabe, mais c'est toi, monsieur Mario Meti, c'est toi qui est le chef de la cité de Nyoki. Oza kokanga bajeune soki balingi bamarche mpo baloba keno na Nyoki mosala ezalaka esu te. Là c'est eza village na ngai, mosala ezalaka esu te. Affaire foncière, la ville province à Kinshasa, mais c'est là où ça pose beaucoup de problèmes na baterrain ya bato. C'est Molendo Sakombi, bozongisi ye sur quelle base? Balobi on ne change pas l'équipe qui gagne, mais équipe eza kogagner te, bachangeaka. Mais équipe na oyo ya Samba egagner te. Na bosolo mpe bosembo, tozwa temps koréfléchir. Moi ngai naza kozela eloko te parce que ezali bamême joueur oyo babetaki, baso bazalaki fatigué, bazongi. Na mituni question, Mbusa Nyamusi azongi, Mbusa Nyamusi, est ce que moto ya mayele na palais du peuple que je vais travailler avec les jeunes? Mais cette fois-ci osali remaniement, baministre na yo nyonso te. Yebisanga jeune nani oyo te. Mbusa Nyamwisi akomi jeune, Jean Pierre Mbemba akomi jeune, Vital Kamerhe akomi jeune, Peter Kazadi akomi jeune? Parce que soki olobi bajeune, tomoni ata jeune moko te. Tata mokonzi kolo, tomoni ata jeune moko te, zéro. Samba Lukonde tokei Kwilu, zéro ministre, nayebi te. Kwango, zéro. Mai Ndombe de chez moi, zéro. Nayebi te kutu Mai Ndombe so esala bino nini. Depuis Kabila azalaki, akipaka Mai Ndombe te. Nayebi te so ezalaka na kati ya RDC o ti lelo, zéro. Congo Central soki moko, Lomami namoni te wana mpe yo koloba te. Tata mokonzi kolo, tout ce que vous nous avez promis, osali te. Oye lisusu kopromettre biso mokolo ya biso bajeune, olobi que cette fois-ci tu vas travailler avec les jeunes, mais tozwi lisusu dose ya lokuta misine. Monsieur Mike Mukeba Nkoso, face à la caméra. Vrai ou faux, outi koloba que loi Noël Tshiani ezali loi UDPS? Nalobi yango, nabandeli yango. Vrai ou faux, soki ezali loi UDPS, Félix Tshisekedi apesi bénédiction? Nabandeli yango. Est-ce que tokoki koloba mpe ke loi wana, soki ezali promulgué, ekoki mpe kotouche Félix Tshisekedi? Mpo koko na ye auta Malange. Auta Malange. Est-ce que tokoki koloba lelo ke Félix Tshisekedi azali 100% congolais te? Koko na ye auta Malange. Koko na ye auta Malange. Aza nani sikasika oyo, congolais to angolais? Ndambo ndambo. Ndambo ndambo. Différence nini ezali entre ye na Katumbi? Bango banso ndenge moko. Ndenge moko, très bien. Crainte na yo nakomona Bemba na ministère ya défense ezali nini? Te adzanga bonsomi liboso ya Museveni, qu'il soit redevable devant Museveni. Soit redevable devant Museveni. Ouais. Crainte. Crainte na yo na Kamere ndenge akomi ministre économie ezali nini? Te 100 jours mosusu ebima na économie. 100 jours mosusu ebima na économie. Crainte na yo na Félix Tshisekedi ndenge anomi bango mibale ezali nini? Etali ye moko. Etali ye moko. Monsieur Mike Mukebayi Nkoso, face à la caméra. En tant que député provincial, okoki koyebisa biso siège entreprise oyo etongaka zando kombo nango nini? Et siège nango eza wapi? Adresse? Na ndako ya Ngobila. Pliez papier MC. Osumbi na bilamba kaka na miso ya bato. Mama, nasala yango eloko te. Yo mpesi no nyama yuma nyama nakisoso na miso ya bato ala mpe tokude te tosumba na bilamba te. Oyo yo mi mpo ozala maniere papa, nasalelanga eloko moko te. Ka nde bosaka na badepute na bwilo babwilo basikoyo babwaka ye. Mon frère, yuma nyama mekaki mosusu mboka nyama okanga so ndako nana wayiba osala ta yumo iyarie afali na kiti mama no nyama soki ndako nani yango ozokengela so nana so bayibaka na yo osalaka ngai nolekala ngai. Non, pas. Bozekisa honorable boye famille nango. Topelaki mwana bato batoni 3 minutes ebele nga ceinture wana na judo mpela toyebaka no te tishoda na judo nakobeto mpela nazwi babango na tio na monoko mbala suka yo ti mboka oyebi nga te enakobwakelo maladi ka place wana te 200 francs maladi osambo mbala suka yo tufi na yo nyama mama no mpenza fongolaka monoko nasotelo nakotela kati ya lupango natumbola lupango zoba nanga so oyoki yango wana chance wana chance pene eza ntongo ndenge na esprit nanga mpena yo ndenge nasotelo kati ya lupango nando peto eyobi longa te otalaka te nakenda bafront na guerre ukopena mino. Kunda mare nonya bozala ngai kunda mare nonya teo koti mboka zala bwana loka maladi baso 200 francs. Aloba na nini? Kilo à main. Au total 40 $. Lelo balongoli 10 kilo na soute, etikali 20. Précision yango kokoyi bango te. Na maboko, au lieu de 10 etikali 5, c'est-à-dire 15 kilo ekei. Opesa nini bapromesse wapi? Teni ya bapolicier banda boya. Dotation. Les militaires ont déjà ça. Les policiers. GR seulement. Oui, c'est pas ça. C'est un processus. J'ai dit policier. S'il vous plaît. Mon frère. Tolérance. GR, c'est la police. Mais oyo ya policier te, policier oza nana tala teni ya policier ya Kisasa, mais soki oke na kaba ya Kamwanga Ya sika. Nini okuta eloko oyo ezalaka aza policier, okutaka indice moko, soit ceinture enzuluka. Akoma en civil. Soit pantalon moko, mais lipapa wana change couleur nde oyebake naza policier. Alaka ba policier 400 $. Aucun policier ne touche 400 000 francs congolais, aucun. Du plus gradé au moins gradé. Même pas 400 francs, 400 000. Mais il y a une augmentation. S'il te plaît, moi je donne les chiffres. Hein, et il n'y a aucun policier qui touche la somme de 400 000. Du plus gradé au moins gradé. Bonayebi bapolicier bamituka oyo bamituka na mapango. Boza na soni, hein? Mais bato oyo bamesala escroquerie na nzoto na makila. Soki bango moko oyeyo baescroquer 5 $, soki parti yango okeye na bacarte te, à combien plus forte raison? Toza déjà na bacarte, babandi déjà. Bafutulopesa. Bakati mamino, bakati mamino. Futur na chilu bakati mamino. Bakati mamino. Toke progrès, gardez le temps to. Soki bato baza escroquer bapauvre combattant, ya bango. Ebongo bino bamosusu oyo bokoya bino bango ndenge nini? Gouverner, c'est prévoir. Kadima mino. Le permis de conduire a une validité d'un mandat présidentiel. Si vous ne le savez pas, c'est pour autant dire que s'il y a élection dans 5 ans, bino bokozela mwa ya suka mpo bobanda koorganiser élection, c'est-à-dire un mandat 5 ans. On travaille chaque jour qui travaille, on produit le permis et le passeport en fonction ya badate oyo bato basi bazwa, parce que c'est un mouvement cyclique. Lelo il faut, lelo ekozala na lo ya bato oyo permis expiré lobi, c'est tous les jours eya na bato oyo permis ezali koexpire na passeport ezali koexpire. C'est pas que non, il y a une date fixe pour tous les passeports, pour tous les permis, non. Nga so nazwi permis lelo, c'est-à-dire délai na ngai ebandi kocourir à partir ya lelo. Ope akozwa lobi soki ya 5 ans après date fixe. Les dates en droit ont une valeur très importante. Soki ozwi lelo, balobi 30 jours, soki okuti au-delà de 30 jours, okomi déjà na irrégularité. C'est le cas maintenant. C'est le cas aujourd'hui. Biso nyonso. Mais bon, ekamwisa bino te, bamobutisi na bana na bango. Nani aza Zaïrois congolais? Qu'est-ce qu'on n'a pas vu? Liziba. Namona awa na Kinshasa, finale Coupe du Zaïre Vita Club 1995 na stade Kamanyola. Baboya kopesa. Babotola coupe na ministre Pele Mongo. Bamobutisi te. Bapesa ministre coupe boye, 1995, finale Coupe du Zaïre, stade Kamanyola, Pele Mongo. Bagagner te, babotoli coupe. Babotela na ministre coupe, bapesa mpe as bantu coupe te. Bana, nazoyebisa bino, et soyez contents lorsque vous avez quelqu'un, une bibliothèque vivante. Liziba. Merci procureur. Ah ngai mbongo, merci. Est-ce que c'est différent lelo? Téléphone ouvert. Ce sont les images lelo. Téléphone ouvert. Ndeko Antoine alaki bato mibale, sécurité akenda kovanda est. Oui, akendaki. Akendaki. Ndeko Nono. Nini? Lelo eza mbongo. Zela papa, centime kongomani, zela moke, patiente moke, nazozwa sikoyo 5 appels. Nono. 100 francs oyo eza bien, 100 francs. 100 francs, ouais. Ebandi osomba lipa oyo, pistolet. Mais lelo Boseka te, bino boseka wana, peuple nango komona pasi. Ouais, toke. 100 francs bandi osomba pistolet ya lipa na grammage oyo te. Mais lelo eza su bongo te, wana nini? Ezalaki 700 francs. Bongo la poche. Ezalaki 700 francs. Lelo combien? Lelo combien? Lelo oyo. De chako. Deux chako. 1500. De chako papa. Bongo nde okosaka bakobenga. Wana mpe yango. Merci. Appel, tolérance, procureur. 300. Procureur, non, 5 appels seulement. 2300. Tolérance, procureur. Taux d'augmentation. Procureur.